bande kona biso bazolanda biso na etandoke topesi bino mbote mingi surtout bande kona biso ya diaspora tolobaka à tout moment tant que topesa mbote na lingala bande ko bana ba Congo pe bazosilika topesi bino mbote na beno topesi bande kona biso ya Kasai Oriental Betoabu bande kona biso ya Katanga Kambof Katuba 1 Katuba 2 topesi bino jambo yenu balobaka mambu ma changer mamma bouleverser cette me yantika kisalo me banda balobaki Fachimu Kwantombolo mo amai mukolo ba benge kachomo na mubishi azana politique ya mubesu na kati ya République démocratique du Congo na lobaki na loebisa kibino Fachi akoki kokoya te na lobaki Fachi ne tombera jamais na lobaki Fachi ba betie bibotu Fachi pourquoi zo lobate pourquoi ba toazo kufa na ngamu na Fachi zo lobate na pesa ki conseil ya na ngai ndeko na ngai Fachimu Kwantombolo aza o to bengi mukwa dishi eza lokola mbumo za la kati ya l'idée so zo l'idée so lokola l'idée so ninganaka diso etelemaka mais na ebisi bino eza lokola komba ya ring so ba beti yo gauche yo fozongi sa droite mais biso ba beti biso gauche parce que biso ba maboto leke belé eza lokola o to bengaka boyebi les grands boxeurs o utu kozola biso to fait na kati ya République démocratique du Congo bomonaki na bato alaki bana ba dutaki ba mandomba na ye esengelaki kwa na terrain pour que devant mokonzi mboka ba sentir te o to bengi mwana mobali wana zana mama ndomba devant batu ndenge pa actualité politique to zana ngo bobo sana téléflex de la limité et qui c'est que wa mulumba de grand mukishi walo baka so bozo comprendre politique te bota la basine du temps papa bisika to zali to sengi moli morepe manakimia awa na ebisi bino mambu ma changer mamma bouleverser ki salume banda na ebisa kibino baja payer ya miba de bolandaki o to bengi mwana mboka oyo à tout moment maweja Junes akendaki komona toujours ne babanda kofuta baja ya miba mais ake akuti 1 million de francs congolais oyo etikalaki mais awa il fallait aja payer wana ndo futa baja ya miba il fallait mbongo wana banda kotika na mbala mbongo wana ekendaka wa yango toyebisi yo mambu ma changer mama bouleverser lenko yaka na époque ya Fachi pour bato ba comprendre actualité politique plupart aussi bauti komona bino moko awa na miba il fallait susu bakanga baja payer ya miba pona ba détournement ya mbongo toyebisaki bino politique ezelengi politique eza kitoko mais toyebisaki ba mingi ba yidi politique te fo bazongela ba copie ya café ba copie ya bandindi ba copie ya mungwa tout konso na ba copie ya kobina bina pona minute so to suno masolo ko bina te ya ko soutenir mboka na lokola bo mon exemple ya ba opposant ya Brazzaville na pandémie oh bakeba ba mobiliser moi recette na bango ya mbongo bakeba soutenir oh to bengi mboka na bango mais ya biso ya Kinshasa oko mona bato ba bini basali biso ba ventir ko tambola ba province mobimba ba pese loko moko te yango oya ko ya tourner na scène politique merci na Fatina ligne conformé to benga nouvelle classe politique pour te biso na bino to comprendre la République démocratique du Congo merci beaucoup Kwantombolo les grands esprits lelo na ebisi bino anniversaire ya nanyo to bengi Fulbert Chebeya bo uti ko oka témoin gênant Milambo a uti ko déplacer bisika zalaki alungo inde lelo asa na Belgique parce que alobi ayo ki nzoto bien te ake na Belgique ne fils que batala ye santé mais sengi na mokonza mboka Fachimu Kwantombolo le grand esprit o to bengi mukishimo wa mai alobi il fallait ngaba sambisa en public parce que nazana ba vérité de la koloba na ebisa to c'est le moment yo mona ki ba Emmanuel Kabila babini et sengeli pe tozo batu lokola bo bazalaki ba témoin gênant ozalaki témoin gênant pour la makambo Fulbert Chebeya lelo à se prendre garant abimi parce que alobi nazana ba vérité bena koloba to makambo ma changer ma bouleverser bo za la calme na minute to lobaki coalition entre FCC et Koufi par rapport à Nîmes yeba déjà biso on protéger bango parce que to lobaki to ko fouiner na passer des photos limisa bango na bamabe lelo coalition et Koufi c'est biso to kotal yango bolandi mama F Bazaïba aleli pambate mama F Bazaïba aleli na munoko mboka parce que azoro bete to votaka na bisaki bino to bengi d'abord samedi to bengi Jani Mabunda na kati ensemble asalaki déclaration moko lobi est-ce que to komi république des magistrats na ebisi bino botu na nga moni nini parce que pour to biso ki to interpeller Arbe Yuma
yeba déjà o to bengi Jani Mabunda azalaka nani yeba azalaka na ministère o to benga ya nani ya affaires étrangères tant to interpeller to ba Yuma na Yuma simbi appareil judiciaire na bango nyonso yeba déjà Jani Mabunda to ko interpeller yango moni mama Bazaiba wa lobaka na permanence à IDPS Josué wa ko bomisa mboka lelo yeyo mais lelo azo sala ironie azo bosa na parole wana lobaka pona muko antombolo le grand esprit mukishi le alobi ete pona ko votaka na mikolo photo sala loi moko poto votaka ba magistrat parti ensemble nani akosio bon comprendre ete o to bengi ba attribution nyonso o ba pesi na ba ministère nyonso eza indépendant yango na ebisa kibino o to bengi Mabunda Kabila tindi a dépêché mango pas fachi muko antombolo le grand esprit ayebisi kende lo mango yebisa fachete babo ba dossier à Jean-Marc Kabund biso pe ba libéré babo ma pe dossier to bengi Albert Yuma ya tamoy mwamba na yebisa muko antoma lobi ko la kanga biloko wana te nga naza na même prise na kata justice te justice c'est indépendant papa na yebisa kibino bo banga na bino te esengela ki fachi aya compter bandela mana zéro papa na yebisa tata na ona ni papa déjà tigela kiti ou bien noko na ona ni papa déjà tigela kiti tango papa tiga kiti botu na papa mona kini asengage ki déjà alobi muto est déjà ou aye pour changer RDC sur le plan spirituel na fona lungwa na tigela kiti pour ya s'engager na bitumba papa to komi na étape yango ya bakomba esengela ki na bitumba esengela ka ba mususu bazokoya na nzela ba mususu bazokende ena ko pesa bino liti ya IDPS ezala ba combattant o basala en face fara o to bengi na Kabila to banda Kabila banda o baloba Kabila musée d'abord époque ya Mobutu combien de combattants bakoya to na époque ya musée combien de combattants lelo to na Kabila o ya Machombe ya comprendre na ebisi bino bato bele bakoya na nzela esengela ke te pote liti pe ya démocratie pote simba et bele faut batika la pe na nzela il faut sacrifice moi ezala po bato comprendre na ebiso na RDC to comprendre que démocratie bandi yango bolani mama Bazai baleli albi fallait to voter ça la loi moko na carte assemblée ba magistrat to ba voter bango parti assemblée ba comprendre que mokonzi ya mboka muko antombolo le grand esprit justice des indépendants mama Bazai ba pambate et to bengi Jani Mabunda ayaki pambate devant mokonzi ya mboka muko antombolo ayaki ko senga alobi peut-être faut ba libérer Kamere donc on comprend que Kamere azalaki au service o to bengi ya FCC nazo yebisa bino banda Kamere akangama yeba déjà to benga papa Tito wa yibaki yo ya bana banda akangama yeba déjà fit moko te ya o to bengi information à présidence le kakate mais bo utu ko yoka mokonzi mboka muko antomolo le carte esprit mukishi na conseil des ministres o utu ko leka vendredi abeti 7000 awa kalami te ba libérer makambo ya pandémie alobi eloko ni esengeli il fallait tout ça le plus moyen pour te ba expliquer ba réalité ni sortir azui acte awa nazo bisayo mambo ma changer mama bouleversé na yebisi bino Kabila awutaki ko benga mokonzi ya mboka muko antomolo boye baki te la tête bakutana ki na ye Kabila salaki et pas bato beta loboko na mesa et pas bato olingo le système ba mandataire parce que bobi quand même pouvoir ou tu koleka mais Kabila loba na 15 personnes te na simananga ba ngeko edenga po temboka avancer mais plus par aussi to comme na Kabila yoko poussa ne pas muko ntombolo le grand esprit mukishi a poussa ni azolo bete o na yelo lisa ba mandataire na d'abord ayeko plaider batika dossier Albert Yuma batika ye liboso na ayeko plaider batika dossier to bengi ya nani ya Tamoy Mwamba ba libérer na Kamere ya toujours azolo bela toujours Kamere ayo proposé te na moment pour la mandataire bino bozo 65% Fachazo à 30 Fachazo bi tiens papa na yebisa ki bino yeba déjà Fachi là to biso la bino to banda ko yema de gauche à droite on ba papa loba ki le peuple d'abord nzoka na yebisa ki bino olanda ki na vidéo moko tamona bi bazwa groupe ya banganga ba marabu bayana bango na hôtel moko na kati ya Gombe awa basala ba incantation parce que Fachi a réussi idée na ya le peuple d'abord te bazoku pour banganga bazu photo ya Fachi ba invokaka nozala bandeko moko bakenda ba dévoiler bazala ba photo to publier ngo na Kishasa na nenga kusagana te na yebisi bino
tant yo vani o to bengi libanda mboka même na les 4 coins ya province tant yo vani qui même biso to yo la té hein to zo la té à tout moment liste na biso ça braqué par mon contomolo de quand esprit mu kishi o mikolo bazo bengi mo amai o aye na politique pure o bato ba comprendre te azo bandera bibi azo suka wapi et sengela ke te kozana mokonza mboka lokola fachi papa na ebisi bino bazui photo na basala ba incantation ba envutaka mokonzi ya mboka yango mona bato ndono ba bazo ina programme fachi ba esengela ki ba pasteur ba telemi merci na kabuni walesa merci o to benga na walo mutsenga hein merci na ba pasteur ba telemaka pour en tout moment pour la construire o to benga mai mala hein pasteur Hakim na pesio hein awa na ebisi bino bo uti ko yoka mama na dossier pour na ba juge ba uti ko kufa qui a tué de juge na ebisi bino ki change ki salume banda na ebisa ki bino semaine uti ko leka ezala ki vendredi ba sali autopsie o ba sali autopsie na ebisi bino ba yeko découvrir te juge azala ki empoisonné bo le déclarer bo la déclaration même ya moi sinae alobi pour soyanzo to changeaki et comme qui noir lulem munakati ya munoko comme qui noir libu suso eko bima libu mwe vimbi revese ata babomaka kashine o ezalaki complicité o to benga ba juge bazalaki na sima ndio wa staff wana déjà baliaki to obi ba photo ezali o bozo tinna na ba maître avocat na bino bazwa kashine bapesa o tozoro kayote mamoro ba même muto tozoro ba na micro ezoka na babafu o tozoro kate ndio bosali complice pona ko bare juge na yebisi bino autopsie ebini o ba chekaki o to bengaki na kankokolo na yebisi bino autopsie ebini bo uti ko na pe na jeune homme o apozonaki palais de la apozonaki palais de la nation o apozonaki na kata oya hein comme on est alliance before alliance before le loi bini oni mwana lingwala mutu ayaki na ye wa sharia suberwa aya pesi papa Tito ayene na présidence yango to sengela ki mu kwantomolo cette fois-ci mais la gagné na sepeli na idée balam tous les bureaux ya oya ils a fermé là tous options na minute ils a de gauche à droite go to out ba misi bango libanda ala to zo ba ebele ba pakati mbango bakini parce que to ko landela to ko fouiner tokoyeba liwa ya bandeko na biso oyo ezalaki baconseiller bakomi na poison lolenge nini alliance before basanguinaire bocomprendre ete bosi mokonza mboka oyo aza souci ya peuple oyo aza souci masolo ya avancé yango bolingani osala de gauche à droite parce que po ete oyo tobengi baaction na ye simba te toyebisi bino ni le sans effet baaction ya muku antombolo le grand esprit faci papa toyebisaki bino tovandaki na opposition pamba te po tocorrige baerreur de gauche à droite to kanisa ke te to sala ke lisanga na bandeko po te ba changer idée ba changer makanisa na bango po te to avancer na mboka bango ba ke te mokonza mboka échoué bango ba zo glissement po te ba ko profiter na 2023 to bisi boko tuna ngulu a PD boko lia manvia to ko sala bino utabamba mu mateneshi ube bana mufungo ube bana kimbia to bisi bino to ko fouiner la passé awa bo uti ko yoka ba juge ya cour constitutionnelle ba uti ko pesa déjà ba ati lukwebo awa na ebiso na minute ba ni déclaration ba ati lukwebo a uti ko lobete na minute a sengel na bana nyoso ya kindu bo soutenir Fachi Beton awa na ebiso mambo ma changer mambo bouleverser d'ici les 15 mokonza mboka obligé bango o to bengi PG il faut prêter serment devant des chambres awa na ebiso les 15 ba que de vacances parlementaires na ebiso mambo ma changer mambo bouleverser papa attends que vacances ba bengi ko mona yo il faut ni ma présent nanya lobi maman Denise Akini qui a dit que maman Denise Akini matanga o to bengi d'abord ya o to bengi abadi banga maman abadi banga kufaki na kati ya Belgique yango ya kendaki na uti ko yoka ba fausse information sur les otambola o maman Denise azui virus moi si o to bengi ya Kurunzinza ne muto azui virus Denise Kurunzinza ye muto azui o to bengi virus na kati ya nzoto beaucoup me comprendre maman Denise quelle formule bozo beta to possible ndomoni la bonne abino zo travailler mais fils qu'on a ko d'informer ba information bisika bozali bokeba ne vient nga ya Roger Luma molobela Fachi na kati ya Paris
ya Roger Luma mwana njila solo ya Roger Luma na bongisi déjà ba maître boto simba chango to kotala bango bakoya suna chango bokisango ko maloko la poubelle muto auta na bon marché o na yako sala marche na chango auta ma campagne na sala marche na chango na bongisi déjà équipement to benga ya ba maître kala militaire Roger Luma neto solo la ki banderole mata cette fois-ci jam chango ne tombera jamais chango eza poubelle ya mutute Chiko Hiroshima bosimba na main dans la main to yebisa kibino cette fois-ci bango to yebaki bien bako barrer biso la poison te to bako barrer biso la poison te parce que mu kontomolo alobi bo bangate bitumbango yango eza liboso na bino bo s'engager nango to za ko s'engager na bango il fallait belé ba ke ne kolobela la Brazzaville na yebisi bino présence to bonaka ya ministère affaires étrangères à Brazzaville na kati ya RDC parce que c'est là toute la première fois Zambia ko tia musapi na masoko ko ba loko la RDC ozo lié ça milliers de centaines ya mboka milliers de centaines to bengi de 4 couches ya Afrique mobimba tant moyen a ebisi habite na un message ça soit le bien ça a jouer médiation facha le bité tika batora ba ko comprendre te ba ko sentir kuna na ba province yoso o ba lo ba mambo ma changer mambo bouleverser awa na minute na ebisi bino bo utu go yoka ba groupe rébellion to kanisa ki ozo créer na S eza ba groupe moko ekufaki na ngokala complicité na yebisaki bino awa na ba chinois oyo bazwaki ba signer ba contrat pendant 30 ans et pas ya Kabila bo uta ko yoka société moko et uta ko bima na Afrique du Sud société wana uta ko déclarer to ça la passation du pouvoir nzo Kabila tika contrat yango mona ki mokonza mboka na mbela na ye tant Kabila yako plaider alobi te faut tika ba chinois wana bazos pour na contrat o tika ba exploiter pour l'intérêt personnel on ni batika pour na mboka fatia lobi non niet la minute so qui atunye na za président eza nga o desayo fatia na biso place Kabila vandaki na biso masolo ko mage moto ni linye ku teringe ke bimaye na ebe te babilo ko sala ki devant parce que yeba so ba bengalo na ndako abatu ne makolo ko makakilo pe wana pe déjà ba chika ta déjà libanda ba comprendre que te mokonza mboka za fâché ya kata biro l'anda zo so Kabila fuite na kimakati parce que chiko kintambo alobi mokonza mboka ndenga zo vana ntsele ko vana na nselete awa bo utu na uta ko yebisa bino o to bengi samedi utu koleka na jene ba utu ko ngaba arme ya kusangana te ba monika ka conteneur ya ba madesu ba vérifier na kati papa ba kuti ba arme na ndenga kusangana te ba buli yango Kabila se matin je vais nakutana na fanchi ba c'est pas question awa na zo bisa yo Kabila fuite maome ba yebisi ngaza na mwanda mais na mwanda banani baza déjà là tozo lo ba angola tini ba batu na o to benga batu ya matuza batu ya matuza awa na yebisi yo tango fort ko swana na Kabila ba bebani sérieusement ba yo comprendre ete Delphin Kayimbi akufaki à cause tant on dévoila ki ba secret mais azana bango to benga ka ba appel ba solo kana ninga katimini yango mona ki Delphin Kayimbi ko solo ne batela ki mutu ba liba inine po ba vérité e balate awa na yebisi bino tango fo ba utu ko ka démissionner la vite a démissionner pas mbaté parce que ils a déjà couteau passion entre Naka Hippolyte Kazembe Kanambe mona tonton Muto les chauffeurs à défao alliance before alliance sanguinaire alias wakanyingi nyingi ba ebisa biso pour comment livre pourquoi j'ai choisi monsieur Kabila si le roba sala livre mususu te fondateur ya PPRD ayeli boso na biso pour être azong sakara toujours ba afdel bazonga sur le terrain ba Rwanda baza toujours ba konza kabiso na ebisi bino merci bandeko na biso ba olanda biso ya diaspora toza la serre to simba na main dans la main fachimu ko ntombolo le grand esprit mu kishi en tout moment papa ya maboko pembe mutema boboto mutema ba congolais nyonso mosangisi to soutenir Fachi bo ba bien za autochtone mwana mboka solo le vieux fumuti auti na makila na biso oye na souci pour na biso peuple congolais nyonso mobimba de 4 quoi so yoki kolera il faut ça la descendre merci awa tozoro ba bandeko bazolanda biso Patrick Boulabula ya Roger molobela Fachi na kati ya Paris ya Roger Luma Chiko Hiroshima Mame Veri Commandant Boulabula Bisiko Zali na pesio mbote Charlotte Ndenga Merbos Bisiko Zali kolonza bapambola yo na pesi le grand coordonnateur na ngai président Jules Kaloubi na moni ve na nga moko Dominique
sur le terrain. À côté mini kaza sur le terrain. À côté makama boko sentir boko yoka moto. Koufé là. Merci na pesi mote na bande famille Luzuzila. Famille Lukese, famille o to benga Mukadi. Hein? Na pesi Arnaud na France mbote. Na pesi o to benga Maman Chantal Bisiko Zali kolo nzamba pambola yo to kuta na timo kolo yesu masia ko ya meto kuta na te to zana bangoli sur likolo ali su ciao. Eshima, votre magazine qui bat au rythme de l'actualité. Une réponse à vos besoins en information, un éclairage dans divers domaines. Impartial, documenté, instructif. Eshima, au cœur de l'info. Retrouvez la nouvelle édition. Leadership, gouverneur Richard Mouyej, le plébiscite de Forbes. Politique, le système politique africain. Alternance et organisation de partis politiques, les opposants, nouvelle force du pouvoir. Interview, Jean-Marc Kabonde, l'UDPS ne cédera pas au chantage. Baudouin Maillot, au nom de quoi on nous impose la machine à voter. India Omari passe en revue le meeting du FCC. Province, les lois là-bas, coffre-fort de réserve minérale. Sud Kivu, l'impulsion salvatrice de Maître Nyamugabo. Économie, budget colossal de l'État, réalité et promesses. BIAC, 2 ans après, toujours pas de repreneurs. Afrique, le poids des organisations africaines. International, la Cour pénale internationale en sursis. Dr Mukwege, un prix Nobel politisé. Retrouvez l'intégralité du magazine Eshima dans les kiosques. Eshima Magazine, un nouveau standard d'information.